histoire ya Janifai na Labrine ore suka ezo suka peka kate. Ezo suka ke peka kate. Atuka ko suka o ezo suka te mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Modèle ezako sukate ezalipe malamu. Pona bino hiver ezosila tozokota na printemps. Printemps ba sorte ko sala mana ba pilo vert. Na printemps ba couple misusu ba okoma na ba contact ya sika. Otemadi ba makango. Na hiver nona été ba sorte ko sale bele. Ba couple na ndako mo comprendre wane ko diminuer. Ba okoma ko seka. Ba ko seka te po baza ensemble. Ba ko seka nenge jani. Ba banda ko seka na Labrine. Donc tangu Labrine na jani bazo seka mingi. Ba osa ba video. Yeba Labrine azo zwa magoda. Ya bien akute na mutasir libanda. Yango wana na mokili nenge lobaka fo asekana jani asala pe video abwaka ngo wana si manango akobotela distance mo comprendre te me distance abandona na musala retard mokolo muso asalite ya kolobake musala. Alors, nabino sikwe ko sala mabongo, toa ke musala azozonga na air, makomo bimana kolega sika. Makomo kutana pe kelike pa, musale sile avant bake cinema, obo kendere na yote. Tangu toko kota na otone, bamu komprena ya makasi ye, ozo riske na oton, to hiver, babwaka biloko nona fenet. Soki babwaki te alors, boko continue ko vivre en couple, kita mata. Yango lokola bozo lela, denge bomesana ko lela. Basi banyoko la mibali na poto, atanga na mona kangote, gana mona kakaka, mibali bangomo koba minyo kumaka. Basi bakosala o bakosala, soko nyo kwami o lingiyo moko minyo kuma. Yango ngana koloba pona mibali, bo dimine kolela, po bokolela na bino kaka, me bokolela pa ya nani. Yango na lobi na bino, bola ndangai po bo dimine kolela. Bana mibali bozana couple. Na ebi, ozo kalikile teke, bo kabwana mwasi na lobi to lobi wana, rien dito. Oyebi ke, ko kabwana yaka, so yipa na bino ko ya, eko yaka. Moyebi teke ekoye la okaka
na moma wana osala ka ba projet ba kaliki la bana alors zala kape na mayele na makambo na koloba tango moni mu komprena na ndaku na yo donc madame na yo akomi kuakize yo na makambo moko boye oyo sali to sali te modele na nasalango te keba eza deja mo komprena kondimaka yango te surtout kosenga nango pardon te nazobakisa petrole na moto volcan ata na bakisi petrole na likolo volcan betaka kaka alors tikanga na bakisa petrole d'avance otali mpe bien te ntango mosalisa nango petrole te nazosuba kaka likolo ya moto ndeko mobali pardon kosenga te eyala makambo osalaka eyala oyo osali te ntango azobotela oyo bamokomprena pardon kosenga te eloko ya liboso kosala luka okomprendre pourquoi bozalani ntango nyonso abotelaka oyo bamokomprena bodela bongo te ntango mosusu akoloba te liboso alobaka te amoni eleki yango akomoloba na nga waya soki likambo eleki ntango akoloba na yo akolobano na koseka akolobano ebele mpe te mpo mwana mwasi oyo boza na ye mwasi na yo boza en couple akokosangisela yo berer misato mine mbala moko te donc ntango azoloba makambo osalaka losalaka yango kaka akosangisela yo misato mosusu te ata osali 4 akobeta yo moko me modele akobetela yo ekozala na maseki ekooza mpe na mbeto ekooza mpe ntango bozosangana na cuisine yo komona yango mpe blake ye mpe akolobano a ya solo mpenza ozoseka me ngai namonaka mpasi na makambo osalaka namonaka mpenza mpasi yokelaka nga mpe ata ya mawako a soki ngai lelo ozangi ngai to nabeli nakomi tension otikaka na bana yo moko donc akolobela diferant mokomprena eyali diferant yango nalobi na bandeli pardon kani kani kosenga te otu na nga papa robo yosala ngai eloko babengi pardon antuka nasengaka te so nasengi oserie neti nalobaki na kolonel mimi pardon na bimisio nasalaki eya oserie donc moto wana totalement na raison ntango nga pardon ebimaka ebimaka te na bakoneria na manipulation au contraire nakobimisilo misu ondire carmel kumokolomania ndendendendendetetelendendendendetetelende yo moko comprendre boniko bandeko mibali mokomprena basengaka pardon te me kosuka bongo te zala concentre zelaka meme semaine to deuxième semaine otala mokomprena mosu ekoya
continue ko sala makamu nengo salaka ko chanzete. Sopo lingo chanze po santire o sali mabe chanze. Kasi soki mu comprena muso e botelio. Yeba eza parazarte. Ya misa te botelio ebando landa yo. Parce que yaza na kontai. Naba makango mususu. Bakuwa la mi bale mi satu mine. Tuwa zani kaka moko. Junior Wendo. Moko na musala. Ya Ivoirien. Bongo. Eh? Alors. Donc mou kompreni yadi. Ogomituna mepwani ya bo ingambala moko te. Oza itil. Jani azala itil no na ba course na go bong sandako yo poko za itil na ba makambo yo yemo kwa yepi mena magoda te atabo salga magoda parce que akomo zo magoda pa mosos po mwasi tango azo zwa magoda pa mosusu. Ezate mutu wana aza meyer. Rien du tout. Eza laka boy. Botu nanga. Yo oza mubadi na ye. Oza nena ndao. Omemake na magoda. Kom mwesa libala. Atabo wume laka. Bope makanengi ya lingi. Me yepe a yebe za mwasi. Fwasa na ba comportement moko pana yo. O respecta kai. Na kata magoda. Ataba lo baka ke. Mwasi no fwa bimaka ndumba pana yo. Batuwana ba lo baka pona koloba. Na ba couple traditionnel o ye wumelaka. E komiti bo koku. Ba kende pe na magoda traditionnel. Donc, madame ina ona libanda, abando kreba fantasme ona na salate. To oya sala kakaka, me alobaga na ote. To alingaka sala alobaga na ote. To asala avabo balana. Donc, elingo lo baboy. Neti la brin, bazana djani. La brin yena ndaku akome ko kontrole risos. Leza diferent. Me yona ndaku mwasa zo kontrole te konte magoda. To kote makamu sos. Me mwasi wana makangu o azana ye se posible ezala za muke to mukolo ana mbongo to povre mwasi akontrola kae kote magoda. Donc, abimaka na magoda moko, mutuana mone azan experience. Soki mutangwa an experience te, akulangu se na ndenge moko, mutuana pe akobimisa matkasi, donc, ekozala, distraction totale ya bango. Se ko bilengi na bango, ekozala, différent, par rapport nandaku, ezane tiyo mubali. Soke na makangu, okomo na magoda, especial no, neto le soso na bona ne, nantaba, ya kapela, nandako zomo na netikaka, ndunda, matembele batumba poso de merda mupanzi, etage za ramabete, bongo, yango magoda, pru, nandaku, yana china te. Soko kebite, akobengo impuissant. Wana, boyoka ango deja. To alobi, eloko no ya muke. Soki pa munene, alobi, munene pamba. Donc, kote magoda, ako kitisa yo na nivo, nanu bakitsa ote bando botama. Alors,
yo ye bango deja ponga papa robo na olo banayo. Tango ayena mou komprena, na pretan, ko lukato komprende ye, yo ye bakaka mou komprene bandi, volka eningo beta. Foba no boule sikoyo, plan B, na simaya plan B, chan plan C, na D, na E. Pona nina lobi bongo, parce que ye pasana bakart, yo oko kende tangu ya lingi, boko kabwana tangu ya lingi, tangu yo lingi te. Poso ki yo moni mu komprena, olingo kende, yako bote lori kamososu. Twako flateyo, twako lobozo bandone ndaku, tope atikyo kende, akomina mutuana, memwande likamba kozwa, ako yelo ataka liboso mbongwa bana, yomoko kamwe aloba angote mayele yangu. Toso kiwana te, baibi makambo bakangelaka, sadepa bakuple ndenge bozali. Bakuple mususu, tamusu mbosala banyongo. Bakuple mususu, mbosala kama kelemba. Bakuple mususu, bozwa ndaku ankredi. Donc, a part bana, a part bolingo, bozala makambu e kanga bino. Batuba yebi angote, bino kabo yebi. Siko ye, oyo, azo prepare, makambu kontre yo, bamu komprena. Ye bawana tu akadikilango, yondo kadikilate. Lokola ya mwasi, akadikilape, pa ini ya kukendo sekuru, na babiloni na kukota, pa kuzwango na facilite. Ayebi, pe yangwana pe, batonga ka naba makangu wa zanabangu. Doa batonga ka iyo. O kompren? Alor, mo komprena zana position plan B. Mema makambu na logik, ake musala aye reta, toa bengi ya lobike na koya reta, lobane wana chino bengate. Likambwa na ngote yaga ere koya. Uwanu pena likambabeo salate. To lobine ka wana china te. Soko bungi, 48 na kutu na mbila soko zaapi. Ukufa pete oyebi nzela. Yope, pesa kaba response, ye mo kwa santiri ke, yope, ozana position mususu, ya kalate. Mozo sarango te, pote bobongisa, te. Na lobi bie ea volka, ego beta. Soki ashanze baida chiki, wana yoebi ogo sala, gana koloba note. Posa dekone, na ibi bolingo na bilo, denge bandate, na ibi pe obo sala kate. Gana koloba no, oyo sala. Alor, tangu ba mu komprena eko dimine. Tangu nde eko koma, ake tala nanyo yo, ake somba barob, ake kangza suki, bazana fecha musala, makambu boye, wana azo vivre vi, naba makangu wana. Yosi koko saa nini? Gana kukonseye yo, yo koluga makangu te. Me soko moni wana posa makangu zwa. Kasi ya yo wana china wabomba te. Awi. Olobananga papa robo tamu so makanisa pamba. Eko changa mbulu nandao. Echa. Yo mtuwa mbali. Alor. Echa. Galo bino volkezo ya. Me eloko kweli la ya makangu te. Eloko kweli la deje mindao. O komprende.
deuxième indak. Netinga papa robot na zo ndako yo avant to carbon. So na pe bino ba technique na yebi. Deuxième indak zoango déjà. Atabola la ganaye futa deuxième indak. Sera tenu au point de jouer deuxième indak. Au lobby, et Zapega Yabiso. En plus, sur la commune adresse, il n'y a pas d'adresse, ma BAT. Na relongo la commune adresse. Si quand tu as la kaine nga zokine, pour y a relembate, pour y a kalikil sa sala, et sa volcan, ça va péter. Par. Alors, banda ko prepare vi mususu. Banda ko separe makambu tu. Ozana makango zana ete. Banda ko separe. Don otre madi. Nazolo bano. Prepare o kabwanae. Nalobite obi manandako. Nalobite pete lo bobo iye. Ko kabwane zaboy. Tangu ya bando dekone. Yo okabwa ni na mutu. Ogoza pe na deuxième ndako. Ogoza no pe na deuxième ndako te. Ozaga na ndako wana. Mokabwa na ye na mutu. Bomesana ko kene matanga. Mutu mwa kufi. Ye palinga keno na matanga. Komi kuverti. Poso rakete babotu na ye. Ata makangu nepe na matanga wana. Akolinga ya na yo. Alor. Kokendete. Do ba sorti tubo sala ganae. Ko sala lisusute. Siko yo. Wane ko zala. Akobote lo mu komprena logik. Okende nangasu ba matanga te. Mama nangasu na posa te do kende mingi. Tika ya bota mamu komprena. Parce que aza volcan, ça va péter. Ba fait, kokende te. Voir même ata fait ya famille na bango. Ata elle qui n'est propre à barito ya na, kokende te. Soko kei, ba yeko memo na makasi. To ba luki metode a komeme la yo. E ya bongo. Neti nga notrish na kende bafeti te matanga te. Soki na kei. Ba meminga na makasi. Tomi bale na kende. Po na kende. Melo kola. Na pase jorne bazo tonga. Na komi na ndaku. Bazo benganga. Batu nanga soe penogai makambole kagi na matanga. Po batu wabundi. Et tu as dit na finga ba mama na bango mena chiki. Dona kendekete. Eh. Kote kuna probleme yate. Yangape bayate. Do mukolonga na kokofa bayate. Alor yo ogoke ne matanga yomoko. Sanye. Goke le fet mariage yomoko sanye. Surtout, ce qui est to l'église, ba yeba pia bino conseil po ya mo lika mowe, ko yamba ba t'église te. Ata ba voisin, ata nani ko yamba te. Conseil ko yoka te. Ezande ye, azoluka a kontrole yo. Azoluka a maîtrise yo. Parce que basi oyoyo, babwa kakabino biloko na fenetre, basi oyo, bakose la kabino makambafa boya yo, balash, baza basi moko, balingaraba domino na tous les sens, elobi la brain. Gambu na zana kontrol na maboko, nyose zana maboko nanga, bongo.
Bandeko et la réalité. Donc, de comme bali, zanana courage. Konta bank, so bozana ngwa ensemble kaboula. Boza so kont bank mokote. Ye akoko mona ke neto timbelie. Orke yo ye belokote, o ye pete soazo bananani. Ata o timbelie, o beti kara. Kokanjate agotika. Ako luganda kontrole yo. Abenda nanu muke, tona makangu bakuta na gara, tope baswani na makangu moko, atiki moko na musala, tona bangotu aswani, akomo tala ne yo, e ya tepo bozongana, topo vanda kalme te, pwa kontrolo ayiba di kamunyeza, makamunyezo li kana mutuna yo, kontrole kiminga na maboko, bongo, yoko tika kontroli te. Kobima pe nanda kute boza ensemble. Laki saka epe olingi bozala mwasi na mobali. Tili wa. Salango pe na bajesta solo. Kasi zala na posyon na oko mitika te. Suka nango akozonga po kindumbe ya panaye. Ako kende kodekone. Sukanango ako explose. Tango ako explose, okozwa problem, okozwa peshok, en tout cas, eko wume la teleki. Pambate ozala prepare. Tango okozwa ndaku, okozwa na kimia. Okozala makambwana tu, po basi ebele, bako saka. Ako kose lo makamu. Ako sala oba mu komprena. Ako bimiso mutu mabeyi. Ako luka batuba yu kilake mawa. Ako luka batuba mwona kaiboye. Bana makambo ebele. Mukende bazalaka. Jist. Neti natala kiawa na YouTube. Mwasi moko ya mundele. Na mobadine balingana. Ba ou mele pe na libale, au moins 10 ans. Ou bien 12 ans, ou bien 15 ans. Ba lingana pinza mike, ba kolipe. Ba komina ba 40 ans. Mobali ba 40, moi se ba tranquille. Ba gana ba différence à 10 ans, 3 ans. Bon. Moi si, bolingwe silia. Mais à cause de la mobali makambute, pour mindele, baza batwa di boso, ba kose la mibali na bango makam. Botika koye la ranga ke o mindele ba kosa rate. Batwa lukuta li boso na mokilio, mindele. Nde inga na yebi. Mende komo so na mundele, a kosa mobali na eti. Aloba na ye, atuka bolingwe sili. Nga penza, nanangana posa to separe na malemetu. Mobali akokakite, alaki shok. Me mobali lokola yebi istwara mokili oyo. Bandekwa na YouTube, ya ba français. Lokola ayebi istwara mokili. Mobali asalini. Andimi yango avec difficulté mandimi. Basali ba démarche, loko lezaki amiable, ba kabwani. Bazala bangope ba richite, bazali pene loko ako kabulate. Ndaku ya kofutela. Mwasa lo bibo, yoko tika adona ndaku, loko la pe mikoloyo ozo salate. Nga loko anazo sala, nako luka ndaku nanga nabana. Do afaba kabwana, mwasa zwi ndaku, akepe na bana. Mobali atikali na ndaku wana. Tala basi. Ayebike ye mtawabu ya mobali.
mobadi na shomai andimeti kirenda bola ndani solo mobadi atika lenda mwasa kei pai ba kendaki azi kope yasika ba couple normal bazaba o bazwa sale na musala ya ba 1500 roa po ba lobaki ba salaire na bango mobadi oyazwi ye pasala azali na ye age moko ba 30 quelque alors ayaka pe er moko pa mobali wana o bakabwana na bana alobi ne pe azwi kopene a ye pe aosani basi bakabwani mukole mususu pe ba ye na kopene ayambi bango pe ba meri kafe ba kena bango elekaki penza mikolo mingi te nde bazoloba na YouTube baolakisa bango pe apres pre ba 6 mois mwasi aye kotala mobali o bakabwana amoni ye pe na ndaku na mwasi moko aza kolambela ye pe aza komela mwa kafe na ye antuka azaki alaise mwasi azalaki na esengo ya kosangana te alobi a siko komi akompanye okomi alaise ye alobi wi abi omoni siko zano bien abi we batikali na bana wana lobi pe aye kozwa bana ntango aye kozwa bana ex ne wana bakabwana alobi ndako oyo nakotika ngo naokei na kampagne madame ne wana alobi okoma futa na kampagne alobi te na sombi ndako na kampagne mwasi akamwe ex o bakabwana osombi ndenge nini ata kredi bakopesa yo te wana mbongo te alobi te loteri oyo kaki baganiaki ngambu na aganiaki 2 million euro na sombi ndako na kampagne na bilanga mwasi akamwe me bon ye pasepeli na kopene balaki babi a bien tokoya kotala ndako na kampagne tala boyokani ex wana oya shomer azo abeta loteri 2 million akevwa na kampagne abali te mai na sheri oya zwi na kampagne sikoyo asombaki bilanga munene na batracteur engage au moins 2 travailleurs akoluka batravailleur mosusu siko ex mwasi na ye alobi na ye aozoluka batravailleur ngana mokope na nga sika kote tosalaka twana salaire ya ba 1500 me yo lokola okofuta bien ebongi tosala pa na yo lokola mpe oyebi nga bien oyebi nali un bon travailleur nakotravaille bien ndeko mobali wana ndenge tokoloba sikoyo boye yango mpe balakisaki bango na télévision français o télévision française soki balakisaki bango mpo na makambo oyo parce que bayokanaka bien ex wana ndimi engagé ex mwasi na ye na mokope na sika pe bazali ba bon travailleur mpo ntango balakisaki bango bakokisi 2 ans na mosala batravaillaka très bien bandeko omoni mabeni eleki na couple wana mobali wana apreparaki na realité andimaki mwasi bolingo esili akende na ye mwa akende kute baboyana mwasi patalaki mobali wa chomer na tikela ye ndako
akei paya kiezu ndaku nae balinga na kope batonga rapé excité bakuta na rabamela rapé café basala na mabe mokote expo bisika tikali a gagné à loterie pourquoi pas zo bango na musala bazo ka salaire na bango ya 3000 na moto bako ko so s'en sortir ba vivre pe bien lelo oyo bo tukango na YouTube bo monango ngape na monango ermo bazo vivre en harmonie ex wana ya chomel akoma patron lokola pasala ya na bilanga asombi pe ka ferme nanda kuna campagne pa ikara bilanga yali alors Moussale qui n'est bien engagé par travailleur, ex-femme, ou a dit un bon travailleur, a za mouta l'oukoutate. Bazo vivre en harmonie. Yazawana, na sherina zui si kaboy ko bala, pona mbongo ya komi nango patron. Ex na ebe bazo sala, a yebi ke bano babota, baza e patron nanga. Bakoza pe beriche nae. Kimye zali. Harmonie familiale yali. Yango yo ndeko mobali. Tangu. Makambu komo beba. Mwasa komo zo makangu. Preparaka. Kobimisano mobulute. Ekoko zwa ka 3 mwa bokabwani. Ekoko zwa pe inane bokabwani. Ekoko zwa pe 10 ans. Banda koma kozo wa makangu, ba mu komprena, ezupe 10 ans. Kasi yo so kabwa na ye. Bo se kaka, bo za bien andaku, bo liaka, mena li banda, bo ana rien. Sof so ake son babilo kwa ya kilo, o memisye. Ko kendege pe ko sala bachate, neti janifai te. Oke tika inde asali basha, amemi saki na isoke legi kilo, osombelie shario ya dipine abenda. Zala penza mobali noko, ata libanda bazomono yuma. Mokili yango, ezali penze lengi. Go. Na kalisa bandeko mibali, botika koloba, pota, poto, mboka basi, tete. Poba mamatango batika la rabango moko, bakoloba poto, mboka bana, tete. Yango bana, bazo betabino masasi. Yango bana ebele, babeli maladi ya mutu. Bane bele na poto, babeli maladi ya moto. Musweza diagnostike, musweza diagnostike te. Donc, tangu yo papo longwe, makambo chikari, bitumbe chikari, mama na bana. Mama fwa kipa veni ya bana. Bana beba utala mama. Yangwana, poto e amboka basite. Poto e amboka ya mutunios. Kaka yomoko yeba ozali. Obotama yomoko. Okukufa pe yomoko. Mutu moko ta kuzana plasi na yo. Mutu te. Kaka yomoko. Bongo te. En plus, soko lali na butu, soko loti ndoto ya 3 secondes. Na lobi ndoto ya 3 secondes, suka 5 secondes. Ndoto moko ka ekati, eza des choses. Premièrement, eza rare, po mutalo ta ndoto ya 3 secondes. 3 secondes eza boy. 1, 2, 3. Vous comprenez, Esili.
Dès qu'il y a 3 secondes. 1, 2, 3. 2, 4 katani. Yosolo tango. Nanoute. Mais mon kolokolo tango. Et le quoi de sala. Kanga oyeba. Ndoto tango la kinini. Ponga papa robot. Na koloba non ndoto kolota déjà. Okomona. Moto mokote. Oyebi na mokilo na ndoto wana. Kanga malobo na zoloba. Okomona mutu moko te. Oyebi na mokilo na mboka wana. Ata propre bada no mutu te. En bref, na ena loba na yo. Soko loti ndota 3 sekonde kati, yebo kufaki. Tangu na zoloba kufaki, ezali wa. Kukufa penzo batu bakufaka, bache na serikei baki kunde. Yo siko kufaki panda 3 sekonde, suka 5 sekonde. Okufi olamoki. Po batwe bele, baye bagate, sa kufa alamuka. Boyebite, yango na lobi na bino. Bokoye bango, na ndoto ya 3 sekonde, 5 sekonde. Pena bandeli. Na ndoto wana, okomona mutu mokote oyebi na mokiloyo. Okomona ndaku mokote oyebi na mokiloyo. Okomona eloko mokote ya mokiloyo. Apar mupepe. Oui, mupepe gomona. Togo sentir. A parwana. Yomo goye beyan doto nao. Ga papa robo. Na lobina bino. Bondi mangai. Soko ndi mingate. Yeba. Mukologolota ndoto. Na lobite ya mukuse. Po soko loti ndoto na yo. Ya 3 minutes. Olobi eh. Na loti ndoto mwa mkuse ye ekatani. Na loti na gina otoka mai mbala mwa ye. Na tala kutoe badani yo bazoe mbala mwa ekati. Te, wane ya 3 sekondi te. E ape 5 sekondi te. Na bandeli, 3 sekondi. Suka 5 sekondi. Mukologolota ndoto wana yeba okufaki olamuki. Tango kukufa olamuki, yomo kukumona ndoto na yo, olota ngote na mukiri, elakiso kufaki. Nga papa robo na suki shawa, botika la malamu, e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama.
Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, Congolaise qui vit vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Topo. Il y a un peu de JP qui a un boss, des boss, il y a un peu de danger. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, Congolais qui vit vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Topo. Il y a un peu de JP Kiyama, il y a un boss, il y a un peu de danger. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Il y a un boss qui est JP Kiyama. Nous sommes là. Il y a un boss Bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.